na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali wanga bino mama Charlotte na soutien sengo mingi ya kopele malanda na bino mokozi na lola alekana kopambola bino. Merci mama Charlotte de retour na Suisse, vraiment dans ma pambola bino bondela ki pona ngai, vraiment merci. Voyage ya Kinshasa lekaki kitoko, nzamba zalaki na ngai longo, nzamba zongi na ngai na pesier. Merci merci mingi, merci ebele na babone asika na babone akala, merci na ba commentaire na bino. Émission ya Biteku kuna tilapia isali 100 000 vies grâce na bino, vraiment nzamba pambola bino. Ba émission nous allons kotalama émission ya Kinshasa na moni ba commentaire na bino, vraiment na seki na sepeli mokozi na lola lekana kopambola bino. Leo na kosala susu eloko mususu ya muke oyo bosenga ngapi mbalebele na kosala mona mokona lelo. Vraiment merci ebele. Conseil les amis ngite, conseil les alliés te to bondela to zala ba sentinelle banda pour na biso, to zala ba sentinelle ya bana na biso, makaba mabe komi tellement ebele. Fantaka bana na de temps en temps, pesaka bana yo toli eza très important pour influence pe mabe ezokta na libanda oyo bana biso bazali ko s'attacher la baninga ya mabe na ba camarade ya mabe. Mais tango na tango mama bendaka mwana litoi, papa bendaka bana litoi, ba s'attacher la baninga ya mabe te. Vraiment na kokota na ba conseils ebele, mais na kobanda yango na émission ya sima na kopesa batoni ebele. Vraiment maman Charlotte de retour na Suisse pour moi qui musala muke na sala ki la ki pe na temps ezaki vraiment ebele te, mais na sepela ki na sala table émission muke pour bomona mokozi na lola alekana kopambola bino, mais mobembo lekaki vraiment très bien. Na kolekana noki ko présenter biso le konino to sana mokona lelo lelo na osala oyo ezali soso ya kotumba, soso ya makasi ya kotumba, mais na to wana makasi to wana fo. Vraiment biloko na ngeza awa na kolekana na posta cameraman alekana kuna ko filmer azume biloko biso to oyo ezali awa. Donc pona yango naza na soso ya makasi, soso na ngai yango oyo ezali soso ya makasi, eza soso ya PTT to kotumba ezali soso ya makasi. Soso na ngai yango oyo nasi na longoli ba poil, nasi na longoli biloko nyonso to, vraiment soso na ngai yango oyo nasi na sukola yango très bien, na kaboli soso na ngai na katikati, soso na ngai yango na lobi ezali soso ya makasi to kotumba yango na four, soso na ngai yango. Alors pour la soso na ngai na tumbango na mokona lelo na obana na kotokisa. Avant na tokisa soso oyo na posta ba épices ezali akuna tia na soso na ngai. Toza na bouillon na biso yango oyo, toza na noix de muscade, toza na poivre blanc, toza na feuille de laurier, naza na mo aya moke, et puis naza na mo tangawisi ya moke ebele te. Et puis naza na posa ya moutarde, na tope moutarde ya moke, soso na ngai kotumba ya makasi na tsaka moutarde, tsaka vraiment kitoko. Naza na posa ya moi goutte moke ya citron na ngai yango yo. Et puis na kotia l'huile, vraiment bon conseil ngamba lebele pour lancer la l'huile d'olive. Donc na kula na l'huile d'olive na baki na meka. Vraiment na sepeli nango da sur makasi. Pelo bana linga na l'huile d'olive te ya moi sur nango et c'est ça nga vraiment te. Mais en tout cas on a lambeli yango, na moni vraiment ça va très bien. Il y a monde peut-être bon de temps en temps le côté l'huile d'olive oyo il y a tourné sur peu dans osela, mais na osela beaucoup plus d'ali de recette magasin belé na osela oyo ezali l'huile d'olive oyo. Donc il y a on osala là l'huile d'olive pour na tokisa nango soso na ngai yango. Alors na osala la sauce na sala la monsieur de cas na sala ka biloko na kotumba ya kokalinga ntika nka bonté. Na sala toujours sauce na tsaka likolo ya biloko na pour na sala ngo décoration za kitoko. Na tala posa litungulu, mais étape ya litungulu pour na sauce za pour mettre ka suka. Mais biloko na ngomba besoin siko ezali oyo ezali ya pour na tokisa nango soso na ngai. Donc pour la sauce ça veut dire faut ba nzungu comme nzungu mosuma ba nzungu. Merci na ba maman sur komeni nga mosuma ba nzungu so ba sali ba verbe comme na cuisine vraiment. Merci beaucoup, merci na conseil boyoki, merci beaucoup. Alors on rekala ko tsala obongisa soso na biso poto tiango na nzungu oyo. Pona koma na étape ya kotokisa soso. Donc na soso na ngai yango oyo olimbisi abana koma na étape ya kotokisa nazo na posa mbili na kotenga ma caméra posa na awa na kati po bomona ndena kotia ba pota na soso na ngai yango oyo. Donc na tete ba pota avant na tia ba épices pour la tokisa. Na tete ba pota. Donc il y a la place pour ça au tia pota te. Na tia ba pota en désordre. Tout ça attention sur mbele ta mino. Donc na tete ba pota
un peu en désordre na soso na ngai oyo nalingi natokisa yango oyo donc nga nabukaka makolo je crois soki na maso osala so émission mosusu mpona osalinga kokata soso nasala déjà émission ya kokata soso na émission ya pondu mais na kosala même émission boma mpona kokata soso donc soso na nga yango oyo ekatami déjà nasi natia yango mpe bapota alors natie oyo ezali bouillon natie na soso na ngai osala attention mungwa eleka te mpona kata bouillon eza na mungwa donc natie oyo ezali bouillon na ngai napakoli na soso avant natia na nzungu mpe toko natie bouillon alors nazwi ezali poivre blanc na bakisi na soso na ngai otia mpe ebele eleka te mama tika ya mezi papa natie ezali noix de muscade moke alors awa naza na tangawisi moke na ai eleka moko natie ai na bakisi tangawisi na ngai awa etikali feuille de laurier nazwi moutarde eza lutu bobima te donc eza lutu bobima te bomoni yango oyo na bakisi et puis nazwi mwa goutte à citron moke na bakisi na soso na ngai alors yango oyo nabandi komélanger avant natokisa soso na ngai vraiment omélanger très bien yango oyo leka mama vraiment okosepela basuki okotumba basuki okotumba meme na bafete na biso eliamaka vraiment te po ezalaka mpe malili na monoko epuis ekotala bien te donc soki osali boye mama banolinga soki okotumba ya makasi natie boye donc awa natie moutarde natie tangawisi natie citron moke natie poivre blanc natie muscade na mélange en se place moko sikoyo na ozwa soso na ngai yango oyo natie yango na nzungu natie yango na nzungu na buko eza vraiment na baépice ebele soso na nga yango oyo nazwi ezali l'huile d'olive natie mwa moke mpona tokisa nango ezali soso na ngai alors soso na nga yango tani esali na otiango mbala mo na moto soso na ngai yango oyo natie mbala mo na moto ya makasi donc après avoir kotia biloko to na épicé nango natie mai te natie yango directement na moto ekotoka moins 5 minutes soki mai oyo bamai oyo eza na kati ya soso ekauki tandis ke mungu ekoti na kati ya soso nade siko quantité ya mai yango ebele na batisi na kotika soso yango etonga en tout cas pendant 45 minutes 50 minutes même 1 heure elemba soki elembi donc wana oketrouve bino kana étape ya kotia na four et puis na kosala présentation wana bino na bino tokutani dans 1 heure pour totia ensemble soso na biso na four donc kana ndenge totiaka soso te tolamba soso ya soupe totokisaka na baépice mai ekauki tobakisaka mai mpo soso elemba mpo okalinga mposala sauce tiko na koretrouve bino na étape wana natie da mai donc soso na ngai elembi avant natia na four na kopresente biso yango lisusu na posala kosala no plat à four ntango natia na four na kosala no plat nini ekopermettre yango mpona tia soso na nga na four tokoma makala te nde totiango na four wana lobi na bino tokutani dans 1 heure mpo totala ezali suite ya soso na biso apeti ngai wana lisusu nazongi soso na ngai etoki vraiment pendant 1 heure elembi kitoko na kokende kotiango na plat ya four mpo na kota yango na four mais tokotala ndenge nini soso na biso elembi soso na nga yango oyo omoni ndenge etokaki yango oyo elembi vraiment kitoko soso na nga yango oyo namongola yango na nzungu na kati ya nzungu oyo bomoni soso etikali mwa moke soso na komelange yango na matungulu bomwa ndenge na kosala yango yango na baki ntango ozotia mungwa na soso il faut osala boke soki otie mungu ebele après ntango osala soso mungu ame koleka yango natiaki ma bouillon ebele te soso oyo nakozala yango besoin na nsima donc nazipi
sauce na ngai matungulu na na présentaki biso yango oyo na kati kati soso na nga yango oyo na okota yango na four po edoré four na sina pesaki déjà na otika yango vraiment alingi mai doré ça na vraiment neti jaune pour mona ndeni ni edoré na four na tie moto makasi mbala moko c'est pas ko sala yango na makala problème ezate mais nga na sepeli na sala yango na four parce que makala ko da peut-être moins compliqué mais four mutu to ko da na four na ye na ko da na four na ndako na ye eza facile pour o tumasoso na four. Alors ce que tu regardes ndoki na étape ya matungulu kalungu nanga yango yo mama ko maki kalungu ko bosa na kosoma ki kalungu te. Alors la salade toujours na bela osala l'huile d'olive na ba kese te bele ko mona na osala l'huile d'olive na tie moi l'huile d'olive mokila ki kalungu bomoni ya moke ebele vraiment te na juma matungulu nanga ona kataki yango yo na tie na l'huile d'olive na kai na ye nango na moto na kotika yango ekalingama. Donc en attendant soso na biso eza na four l'état est doré kitoko motoka tokosala présentation naza kokalinga mpe en même temps matungulu na ngai omoi na tie vraiment l'huile eza presque pas na tie pas l'huile d'olive moke kaka okosala mpe l'huile de tournesol soki mpe okoka l'huile d'olive te mais vraiment onga na kutali nango vraiment eza na solo vraiment te solo makasi te vraiment na sepeli nango mingi. Donc natiki matungulu na ngai edoré na kalinga na kalungu en attendant soso na ngai mpeza kodoré na four donc on peut-être sûr on peut dire 20 minutes pour durer kitoko entre temps na kalinga matungulu et puis avant na sala na bisa soso na la four na obomna ndena ko soso etikala ila toselaki ndani na ngai soso na ngai na kobakisa ngo na matungulu yo et puis na otaka pepele moke après la salle de présentation wana vile biso dokuta dans 20 minutes pour na osala makambo so pe faire la présentation de mon abîmé. Vraiment merci Ebele, merci na le maquette tout ça merci vraiment. Papa moko benaki na République tchèque na yo ati message na yo vraiment idée na yo eza kitoko vraiment na ko répondre yo pe na voice tikelenga ma voice moi idée na ko écouter nga voice idée te tikelenga ma voice moi mulai na ko ta kate ko répondre yo na voice pe lokola vraiment dans ma famille papa na République tchèque benaki nga vraiment dans ma famille yo na bina biso ko kutali dans 20 minutes pour ça la o ezali présentation sur na ngai na bina bino à tout ngai wana na zongi matungulu na ngai yango oyo ekalingami bien na osenga kamera ezume na kati sauce na ngai napresentaki biso yango oyo nazwi ndambo ya sauce po na sauce oyo baepisi mpe eza na kati nabakisi na matungulu na ngai bama mama meka okopesa nga raison nabakisi et puis nazwi pilipili nabakisi kaka sauce na nga oyo donc sauce na nga yango oyo nazwi mai etokisela sauce eza na baepice natie na matungulu na si na kalingi après nazwi pilipili nabakisi yango oyo juste na baloli kaka moke nakangi deya moto mpona na puta soso wana so mpe kauka te. Yango oyo omoni esusu yango ebimi omoni esali na bomoli yango natie na pembeni nakangi moto mpona kobimisa oyo ezali soso na nga na four. Soso na nga yango oyo bimi na four na kokata soso na nga omoni couleur ezwi nalingi couleur ezwa etelama edoré ma koleka te après omoni esalaka soso makasi juste boye mpo na nga koki omoni edoré oyo na koleka na kokata yango posala oyo ezali présentation na biso eza planche na nga eza propre donc soso na ngai yango oyo vraiment omoni eza vraiment makasi te po elembi très bien okati yango mpe na propre okati yango na désordre te okati yango vraiment bien mpo esala beauté na mesa. Donc awa nakaboli cuisse na likolo
Malé sous plat mosusu donc dès qu'il y a oyo pona ça la ezali présentation na ngai soso na nga yango chango mbamo na plat mosusu pona bino na mesa soso na nga soso na nga yango bongo nde ebimi kitoko matungulu nasali mebele te normalement nasaka matungulu ebele mais nasali ka juste mpona lakisa biso matungulu na nga yango oyo mafuta eza mebele ebele aoleka te sikoyo natia yango likolo ya soso na nga oyo ebimi na fu oyo natumbi normalement nasaka ma matungulu ebele donc juste mpona koexplike nde nasaka soso na nga ya kotumba na fu eza meme na makala nasalaka ka sosi boye. Donc ça là en haut après et si donc ce sont la biso en haut donc ça c'est le lot où ils allaient soso ya makasi tout mis en faux nazongi vraiment na sali pe moi ta depuis nazongi parce que temps exacté musala ni papa musala ni maman ne tolobaka vraiment ben monsieur ils allaient belé vraiment tout le temps vraiment à développer vraiment voyage à Kinshasa vraiment tout ça la biloko ebele ba maman ba papa ils ebele vraiment tout ça riche na mboka na biso nzambe mawa asunga mboka na biso vraiment na komi na suka mingi olobeza te cameraman nanga papa bakari cameraman na sio papa bakari mbote ebele vraiment na yeko retrouver équipe nanga na tikaki awa équipe à Kinshasa bazalaki vraiment très efficace vraiment tout travail qui na bango très bien. Ah, on a retrouvé l'équipe dans la poto, vraiment, ça m'a pas mal surtout. Tu vas continuer Moussala et c'est là to stika qui na bango to continuer Moussala na niveau Suisse na niveau poto. Ça m'a pas mal bino banikoto Kinshasa moto ko belinga ba mingi kai bongo na ngai na Kinshasa mais pour na nosaki vraiment date précis to na yaki na date na zonga ki na nosaki te malheureusement même bala stimanda on sala ngolo to komona na vraiment merci na bino surtout pour soutenir la grâce cuisine pe keneli boso. Bokazalo la pambola bino merci maman Eliane Nito na pesi mbote nzamba pambola yo vraiment wana na bino biso to mona ni à la prochaine bye.